Si la nalaye, na olota, wana na butu na ndoto. Azoko insiste, kako alobani na nana butu, alobani na nana pe na mo. Te ya dadi, woye komi, amoni. Kintu di. Attention, attention. Bientôt et très bientôt sur votre chaîne Edo Kaungu TV, votre film Kintchudi. Oui, allô? Eh, hey, Daddy, papa, où l'obini? Nini? Ah. Papa, Lissou? Nazoya, Nazoya. Ah, Nazoya, Kaj. Yes, on demande to mataka, but to tadi ndege za kuketa. Mukolo moko te yoku mataku la chenzi. Na yebi sio bima na fi. Atike la ba disciple na emission. Eh lo kote. So ki so mata, monsieur si la tête. Ah, bae mama. Yaka, yaka. Neni, yaka. Yaka boye koyo. Oh, na chepe zimu. Na chepe za ndio ni. Ngana no boye. Eh mama. Ayeni makamba kutimi, yo yemi makamba kutimi tete. Eh mama, eh mama, pota mne ka ukate eh. Pota ni. Eh? Pota no. Pota Kintchudi, il faut briser les malédictions générationnelles à travers la prière. Kintchudi, un film réalisé par Chege Nico en complicité avec Pichun Vama. Toi, tu as un loco qui a fait la liberté. Ce que tu as piège, tu as un loco qui a fait la liberté. Tu as un loco qui a fait la liberté. Tu as un loco qui a fait la liberté. Ce que tu as fait,
mbongo na bino ya dibala oya ngalo zwa kite musapite papa na la kitu yo tombola musapite mama awa ndengo koti awa ze na komsela nzambe ato ina makamuno ndenge nini il fait que koti deja awa ze ni les sang au nom de Jésus ma beta ma na lubino yo bino ya famila mama ya mo bikolo mo balinga ko balaka koko mwana mwana kasi na yo moko koma mwasi na yo koma mwasi na yo koko na yo moko koma mwasi na yo ndeko na yo moko koma mwasi na yo pona nini hein bazo tika te pona nini mo klesse evolue Kintudi. Bientôt et très bientôt sur votre chaîne Edo Kaungu TV. Mais écoute, alingi kutu kaka kwa bwa kwa ta okende mais yo lobite nzamba zali na luka musala nzamba ya